Ima Jordan asala soleil te. Jordan akenda poto mpo asimbi ya kisi mpo asimbi ya soleil kisi mpo batika soleil ye akende mpo ayebi oyimba te, oyebi te. Voilà, Jordan ata na Jordan kusa aza ata na tala omoni yo Jordan, yoka nayebisa yo Jordan. Jordan, nga nalandi japonais soda despe, nga nabangaka te, nga nabangaka te, nga kotiaka nga na liste na wana te. Nga devoir napesi kaka Jordan eza nini? Alongolaka bavokalo asala pa Kofi ese nzembo ye niyonga asala mwa mwasi mpena kozwa mpena simbi na TikTok neti bino ya file mpena basalaka mbanda nanga simbi tu asata bongo. Ye Jordan naye boyemba ye faux chanteur, nga kuna leki ye mosika. Aloba mpe afinga Kofi, akofinga Kofi moto asala yo yango wana. Moni kofinga ozofingela Kofi yango, moni Jordan mandefu ozoyaka kaka ebele, baninga na poto bazosomba bamapangu, ye kaka mandefu ozoya ebele lokola Savimpi. Tala mandefu lokola Savimpi, keba na yo Jordan, kotia bakombo na nga te. Nga kasela te, tonosola na bino. Nga kasela te, nosola bango te, bango na bafali wana, bajordan wana, ngai nosola na bango, bango na bango. Bango na bango bayebaki baje na bango. Misa aleki Kofi aya te, misa aleki Kofi. Talaka lelo nayebisi yo, Maison Noire bayeba date babotama te. Nani? Maison Noire. Maison Noire nde? Oyebi yango te? Eza ni orchestre? Orchestre yango Maison Noire. Te, tala Maison Mère alandri sikoyo déformé bakombo baorchestre bafuko. Esi ekufa nango, bakoma babenga bango Maison Noire. Ekufa, bauti Londres, babeti, baokende Afrique du Sud, après États-Unis, bauti Londres. Bauti fête ya mariage, bazwaki bango invitation, batindela bango invitation. Mais au moins ata fête ya mariage, kokilongwa Kine ti Londres eza quand même eloko ya félicité. Tomona baorchestre ebele betaka bafête ya mariage ya Kine. Biso beta mariage ya président, président, président Fati, ya mwana président Fati na Kini awa, eleki nyonso. Fati aleki bango nyonso tu. Fati aleki tout le président, président Fati. Ondima mokolo nini mpe bolamu ya bato? Na ondima ndenge nini? Menga na soki quartier la te eleki baorchestre tout, na ondima nini? Quartier la te eleki tout l'orchestre na monde. Ntange nanga orchestre eleki quartier la te. Bolobela mpe musicien oyo basundoli azobela, tobotanga akokufa ekomo artiste danger aya, bolobelela ye mpo na minute oyo Zulema asouffrir. Mais so ezali Kofi, mais bato balinga baloba okofi boye, okofi boye, mais tala ye wana azosouffrir mabe kuna, balembi ye, balembi ye kuna. Donc bato wana basala tu bayede ye. Merci beaucoup na yo moko, Nzambe amonana na yo. Biso na kati ya quartier latin epa Kofi Olomide, moto alongwe aza te. Yoka nayebisa yo, moto alongwe na kati ya quartier latin aza te. Mpo na nini? Nga langi japonais, so totikali kaka na Kofi Olomide, orchestre nde yango wana quartier latin. No, bombati balongwa, babebe J. Nga mutu nyonso to alongwa na ye, bato misusu elotaka bakombo na bango ata na nsima ndako na bango bayebi bango te. Sikoyo to nga landi japon, nalinga natanga kombo na bango na fula bango balamu change no lisolo. Nga nayebisi yo, quartier latin, moto alongwe na kati ya quartier latin aza te. Toza nde na bato oyo ndenge nini, bango moko balobi bakoli, bakoli, bakomi mikolo, basali nini. Nalobi nataki koma mutu te, mpe nana ata ofula mutu mpe te, na mpe natia mpe kolobela koba mutu te. Bato nde bayi balobi bakoli, basali nini, balongwe. Mais biso balandi japonais nde tokoli nanu te, toza kaka na Kofi Olomide. Malgré baofuta yo te? Oh, nga kasi na te eloko mpe na mpe eloko na opesa bato, napesa nayesapela bato vérité. A omoni ntango toyaka na orchestre ya motu, ntango toyaka na orchestre ya motu, ntango oye na orchestre ya motu, eloko ya liboso na foyela nanu ozala fan club ya président wana. Jubelesa garçon suisse merisindani Lasconi Mobutu oyebisa na Juna Golfe na aux États-Unis, oyebisa Manix Mambina Kristo ya oyebisa, oyebisa Onete Elekue, oyebisa Milandu Milandu Odase, oyebisa, oyebisa Rubibi. Oyo yebi nga mobimba na bomano wapi. Voilà, merci à internautes tout beau partout dans le monde à travers votre chaîne d'actualité Concept Touch TV. Bonjour, bonsoir. Et défendre Kana Air Roi Tibozo Libaku ya Rolanda Biso. La Concept Touch TV chaîne amino bolingaka mingi Alex Ngandu mwana Muluba, le Benjamin de la presse, mwana ba maman. Autrement dit mwana Nzambe, votre serviteur nazalaka toujours voilà prêt pour kosala bino mosala nde bolingaka. Merci na baencouragement na bino et bolinga te kosabonner massivement na Concept Touch TV. Bosabonner, bopartager bavideo, bacommentaire, baj'aime na bino esalaka biso toujours courage ya kobongisela bino mosala. Merci na Merdi Kayembe po aza na nsima bilili. Un grand merci chef Fenake Mokonzi. Merci infiniment na mama si mama masolo ya papa Audace Milan Dubi. Dédicace à toi mon vieux Patrick triphasé courant ya Chine. Balobi 32 ans de pouvoir, la puissance respecte la puissance. Un grand merci à toi mon président Jacques depuis Evry. Balobi mokonzi ya bacongolais tout na kati ya Evry ezali obele président Jacques aotala biso. Namoni bongo chef du gouvernement lay du roi Romi Missimi na kati ya Evry. Bana Evry tout, napesi bino bambote. Un grand merci à toi les jeunes boss, le fils du pays Apacha Moupe, mwana mama Linda. Merci infiniment na Olivier Nzingiti, ba bon guérison na Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville, moto moko bi otala biso depuis quelque part. Sans oublier l'ingénieur Dominique Kialanda depuis Luanda, mon papa azotala biso. Je pense na bataxe d'introduction bocomprendre que tozala Landry Japonais, la bouche autorisée ya monsieur l'ambassadeur Kofi Olomide Kwata Koraman Papa Fololo. Ye nde tokobeta masolo ne, tosolola masolo ya légende, baactualité oyo ezodomine. Tokobeta masolo ebele na Landry Japonais. Merdi Kambe sota même langage fongolanga nazwaka déjà invité na ngai Landry Japonais. Bonjour. Ouais, bonjour à toi. Nga alingaka mingi obenga nga Landry Japonais, soda DSP. Soda DSP libindi moko. Soki obotami no mikolo. Te moto abotama deya kala ayebi. Oyo Landry Japonais, soda DSP libindi moko. Soda Kofi Olomide. Donc mwana Kofi Olomide. Santa tukutombele. Ata bazofuta te. Ata bazosala nini te. Pesi kaka ya Kofi Olomide Landry Japonais. Soda DSP napesi bato tu balingaka nga mbota trop. Napesi nano na yo na mbota trop. Napesi mpe susu pasteur na nga Salem Mwanda. Pasteur Salem Mwanda na pe mbota trop na malweka wana na city. Napesa sikoyo pasteur John Moponzi alongola milimo babara na matonge akomisa bato tu banzimi. Pasteur John Moponzi napesa sikoyo ndoya Nzambe. Excuse-moi, toza na Nzambe na Nzambe. Nzambe ya musique. Mokonzi ya ba musicien tout ya monde. Mokonzi ya ba musicien tout ya Afrique. Kofi Olomide. Mikolo babenge roi. Le roi Kofi Olomide. Oyo ba Ivoirien bapesi pouvoir na maboko, napesi ye mbota to esika azali. Voilà, santé neni Landry Japonais? Ouais, santé eza kitoko, Landry Japonais santé eza kitoko. Yo mozomona wana. Bien habillé. Hein? Biso na Congo déjà, biso na Congo, biso na kati ya Congo ah. Totuna so bato santé te. So monika mama muntu. Obika moto santé eza bien. Déjà Landry Japonais ya kitoko. Oyo nalati eza nango kaka couturier na biso ya mboka Congo. Boss Kipelekesi. Yazala nde kota ba entrée mama Mobutu kuna. Atongaka kaka masa ba Gianni Versace, masa ba Dossier Gabbana, masa ba ya Grec Motoir, masa ba Thierry Mugler. Yesu azo ba licence na bango tout bato président Fati Fayamba bango yo. Soki nalati bien, yo mpo nalati bien. Yo nalati chemise neti kaka ya ba ya bato ba oyo ba ba so ba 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 bakima mo bima ba moins cher ya bilamba kolata ya bango basukaka ya kolembalemba bongo. Olati ndenge mo mpe na bango me obimi bien. Voilà, merci beaucoup. Il s'appelle Landry Japonais. Landry Japonais, légende. Légende se comporter ndenge na marché des disques. Volume 1, tout c'est la volume 2. Tout son nom sur la volume 1, c'est se comporter ndenge. Biso légende eza kitoko, légende eza disque oyo ebeli na makambo ebele. Tant que c'est bango disque, on a bana bato ke pipi na tomate balata appareil moko. On comprend? Mais différence na bango ezaka na koswa na muno, na munoko. Pipi le swaka, tomate aswaka te. Bato misusu disque na bango ezali nango lokola ndeti ba ya lokola pilipili. Disque ebimi bato bayoka yoka bayoka yoka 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 yango, mais epesi yango makambo te. Mais biso légende epesi makambo. Makambo ya légende eza ndeni Kofi Olomide akoti bakara sika, Kofi Olomide ba voyage ebakisami ebele, Kofi Olomide ba contrat minene ye. Koffi Olomide charisme so ekosi ekoti susu dans disque légende mpena sava disque wana eleki tous les disques ebimi na monde. Mpo so na biso na kati ya Congo awa bamusicien mosusu babimisi badisque, bamusicien na bango wana bakoyenga mbasu, oyebi yango te, basundoli bango na balemba kuna. Banani wana bamusicien bazwi bango? Oyebi soki otalaka na yo te. Yango na oyeba te, mosusu na sous informé la. Yango nga nayebi biso bamusicien ebele babimisi badisque na kati ya Congo awa, bazwi bamusicien na bango bazosouffrir bango kuna na bamboka na bango, moni mombele bazosouffrir na bambasu. Bamusicien ayembi banzembo ebele okopoint, mais biso na quartier na te, bamusicien basali bavocal, bamusicien basali boyeboye na miso, bauti bavoyage, batourne, touti tourne liboso, premier voyage na biso, touti tozota mama na concert na kati ya Afrique Sud. Taka tozongisi na minute ya Afrique Sud, ezongi bato tu banobeta na Afrique Sud, banobeta kaka na kati ya babar, na kati ya baboite, mais biso sikoyo mabe te. Landry Japonais, pardon, tomonaki Werrason abeta na Afrique du Sud. Abetaki wapi concert yango? Wapi? Abeta na grande salle, kombo Sala yango wapi? Yo monaki sala yango wapi? Lobaka vérité. Bino nde bino bajournaliste bomemisa bato misusu baza basuccès te, bato misusu baza na makambo te, bomemisa bango bangambo. Misali nini babetaki mpe sali nini yango? Loba na Afrique Sud, premier musicien oyo monene auti obeta na kati ya Afrique Sud na sala monene, c'est Koffi Olomide. Bango bauti obeta, babeta na baboite, na kati ya babar, babeta baterrasse wana. Profite, napesi masa na nga DJ Mbi ya Obama na kati ya Impact, mokonzi ya ba DJ nyonso tu, DJ Mbi ya Obama, napesi mbota to esika azali. Bato bazobeta na bango na kati ya babar, babeti na babar, mais biso nde moto ozongisi concert mpenza ke Koffi Olomide asoigne na bakombata. Bakombata bauti bapays ebele, bauti baNigeria, bauti baLondres, bauti bapartout. Koffi Olomide asoignele bango na minute oyo concert ezongi nango na Afrique Sud normal. Yango mona biso concert eza Afrique Sud, kitoko, bavideo ezali. Apo wana kolongwa mama wana eyokita mama Zimbabwe. Zimbabwe kutu koloba te, Koffi Olomide abeti na Zimbabwe, alinga buka Zimbabwe. Tolongo wana Zimbabwe, tokiti mama mama ba Koffi Olomide mama akiti, akiti mama Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire soki ezali jour soki tozosala anniversaire ya 45e anniversaire ya Quartier Latin. Omoni makambo eleki na Côte d'Ivoire, omoni yango bayambi Koffi Olomide kitoko. Yango ngai na bapesaka baconseil na bato na biso, biso bacongolais, surtout biso bacongolais. Biso bacongolais tolingaka kaka motu ndeni soki joueur wana aza na succès, tokomosepela na ye. So joueur wana succès nesili, basundoli ye. Soki moto ya mbongo wana azalaki na mbongo, bato tu bakomokumisa nkombo na ye, nkombo na ye, bajournaliste bandobwaka, bandobwaka. Mais so mbongo esili ye, bato bakobwaka esusu te. Eya mpe lokola neti bamusicien, bamusicien ebele bonokumisa, bamisu basilisili awa. Chance Nzambe asala Koffi Olomide, azalaka kaka na succès. Koffi Olomide succès esilaka te. Soki sikoyo azali lokola neti banoel, basuccès esila. Banoel oyebi ye bien, oyebi, oyebi ye bien, le 25 so ezalaki bango wana, mais esila. Mais Koffi Olomide toujours kombo ezokontinue kaka na top, azokontinue kaka kosala makambo ebele. Donc oyo ngai nazoyebi, soki Koffi Olomide aleki tous les musiciens na monde, aleki bango na succès, aleki bango na koyemba. Nga moto koyela nga so naoloba mabe, nga na yawa naotanga nkombo ya nani bana na yawa, naokumisa patron na nga, naokumisa Koffi na nga. So bino bokumi, yo okumisi, yo okokumisa, yo ozokumisa nga, tika nga nakumisa ye. Koffi Olomide aleki tous les musiciens na monde, aleki bango na mbongo, aleki bango na sema, aleki bango na koyemba, aleki bango na bien na orchestre, orchestre. Kombo orchestre Gims, kombo na wani? Ebi kombo orchestre te, mais totali yo lobi. Nga natuni yo ti aleki, aleki na mbongo. Koffi Olomide ntango azwa mbongo, Koffi Olomide ntango azala na mbongo, Koffi Olomide ntango akóma na mbongo, Gims aotanga na classe. Aleki Arkeli na mbongo? Erkeli aza su na mbongo te, arata su na $1 te. Erkeli na prison. Mbongo ezala, otobeta. Eza ya prison wana, eza concert ya baprisonnier wana, eza guichet fermé ya baprisonnier, eza ya baprisonnier. Eza normal. Ngai soki Koffi Olomide aleki tous les musiciens na monde, aleki bango na mbongo, aleki bango na beauté, aleki bango na koyemba, aleki bango na charisme, aleki bango na nyonso tout. Na charisme, toyoka Papa Chéri, leader le plus charismatique ya Congo, JB Mpiana, leader le plus charismatique. Otanga Koffi Olomide, bosikoyo ba JB Mpiana, tolobani baleader. Aza nani? Oyo misa Congo ya monene ya mboka na biso, JB Mpiana. Bon, nga nayebi na ngai te, nga nayebi na ngai te. Voilà, il s'appelle Landry Japonais, soldat DSP. Na suka na bino moko bakisaka mpo nga moko kilo. Landry Japonais, tozomona Koffi Olomide na sœur na biso ya TikTok, azalaka influenceuse. Photo wana elobisi mo bato ebele ke babi Koffi Olomide alukaka bastratégie tout mpona promotion, omoluka bafille ya TikTok. Nayebi te, est-ce ezalaki Kolukanika bafille mpe baza kitoko na TikTok, baya wana so babengisa bango te. Ye fille wana so babengi bafille na bafille, bato babengisi ye, alamuki bi aza na chance na ye. Koffi Olomide abengisi ye, mabe niongo esala ese Koffi Olomide ntango alinga asala succès, ntango Koffi Olomide asali succès na kati ya mboka oyo, TikTok na TikTok yalaki. Ntango Koffi Olomide asali succès na mboka oyo, bafacebook nde tokomotrafa yango ezalaka. Wabi apparemment Zela, natuna yo, zala tuna ne question nga na otuna yo. Yango na otuna yo sikoyo, fille wana ozoloba wana, kasi natuni yo, fille wana, ese fille wana kaka ye so ata asali video moko ya Koffi Olomide, ese bato tu bakosala bango balinga Koffi Olomide mpo na ye te? Koffi Olomide so abengisi abengisi mutu mwana bato ayo tala Koffi Olomide, Koffi Olomide ayambi ye kitoko. Bakongole nde boya motema, biso bakongole nde toka mitema mabe. Eloko ya malamu boloba yango te. So nde selo makambo mabe ezoleka awa, me bokoloba yango te. Me makambo kaka so ya Koffi ya moke kaka, bobino te, bofungoli fungoli matoi, bobosalasala baanalyse na bino, bobosalasala boyeboye. Oprendre Koffi Olomide so abengisi moto aya, eza normal, aza normal. Asalelaka to so Koffi Olomide ya video, esengi ye mpe ke amona mpe Koffi Olomide ya live, amoni ye, Koffi Olomide ayambi ye, eza mpe bi eza esengo mpe ya mwana wana. Eza te ke ye nde moto akoyebisa bato te ke bato tu balinga ese moto aoblige bato tu balinga disque ya légende. Ebela bapatron ngai nayebi na bandako na bango balégende ekota, eza mpona makambo na bino batiktok yo, eza mpona bongo te, eza mpona bongo te. Ntango Koffi Olomide akoma Koffi Olomide, ndenge Koffi Olomide akoma Koffi bongo, ndenge Koffi aza na succès bongo, akoma ngo mpona makambo na bino batiktok? Eza mpona bongo te. TikTok eza so obeti nzembo na ya bien, ndenge nayebeli yango, so obeti nzembo na bien, parti oyo mwasi akolinga azwa maloba na ye, taso abwakela yango, abwakela moninga nde eza mosusu libanga, ta mosusu ye mo ndenge asepela nde balobelaka ye, asali moto atie na yango, eza normal. Koffi Olomide kotie na bagenre wana te. O Koffi Olomide mpo azwa succès, o Koffi Olomide mpo abeta danse, fo abengisa bato bana batiktok na baya bana bania, eza mpona bongo te. Botika, soki mpe babengisaki bato wana baoloba bongo, balingai basepela. Eyako na minute président de la République abengisi neti masa na oteka bapapa wana, masa na oteka bapapa wana, oteka bapapa wana, basabo wana oyo bakutani na mama Denise, oyebi ese esengo na ye. Oyebi combien de personnes bazoteka na bavictoire wana? Combien de personnes bazoteka baville wana, bateka basapate? Combien de personnes batekelaka ko baprésident, batekelaka baministre, ma bamonana ata na président boye te, ata sapatu nde mo ekenda pa président te. Mais masa wana, sapatu nde ekomi pa président, sabo na ye wana ya malamu te, eza malamu, fo bosepela nango. Me baninga baninga misusu baza ya TikTok wana to bamoni moninga na bango bayambi bango pa leader moko boye, bango mpe po basala nini? Basala effort ke leader na bango na mosusu wana mpe ayambaka bango, ezala bien, ezala bien, esalaka bien. Voilà, merci beaucoup Landry Japonais, topusana vraiment, totambola parce que tobi kokende mpenza répétition, tozwi mpenza pied levé. Bien, okaka faut respecter la presse wana, na peso mpenza nano merci mpona respect ya presse nde ozala na. O nga Landry Japonais, eloko esala nga yango, nge eloko esala ngai, moto abimisa nga eza Koffi Olomide, mais eloko esala nga eza TV. So moto alingaka TV te, okobima te. Ata oza grand chanteur, ata oza ndenge nini, ata osali ndenge nini, Mike Sensation mpo na olinga TV, ake prison boye, ati abengi bacameraman baye, asala boye, abengi bango baye. Oyo esalaka bo misa, asalaka nini? Vo misa asalaka nini? Yango moni bamise na biso ebele na kati ya Congo bazokufa kaka bongo. Mpo nini? Baza na bandenge mo bastar américain nde misu nde batambolaka te. Opo ngai nayebi kaka le seul musicien ngai nayebi na kati ya Congo atambola na docteur, ezaka Koffi Olomide. Atambola na docteur na ye, omeki na délégation nde toza bozozoa délégation fait personne, mais docteur aza wana, eza Koffi Olomide. Eza mosu na kati ya Congo aso totali, eza ye. Topeza Papa Wemba po wana natuna yo. Yo otuna nga ndenge oza journaliste. Topeda Papa Wemba, topeda Papa Wemba po wani? Mpona baerreur na biso moko. Papa Wemba aza musicien monene, oyebi yango. Papa Wemba aza musicien monene, esengaki ndenge nini? Papa Wemba awutaki déjà hôpital, mais soki azalaki na docteur na ye na kati ya salle wana nde balaki na ngai, soki koyemba te, okomprendre yango. Mpo oke bamusicien na biso misu misu bala bango na local. Ba Koffi Olomide moba badanse mpo Koffi Olomide docteur aza wana, badocteur Malala bazala, totambola ne partout. Koffi Olomide nga mata podium, batali tension po attention, ah, ndenge nini? Ah, ça va, mata. Ah, mata obone. Quartier Latin eza kitoko, Koffi Olomide aza kitoko, makambo eza bien, légende eza kitoko. Yango ngai nazosenga bino ndeti musicien ese oyebi te ke musicien Zulema, oyebi ye? Wana Zulema ya BCBG, ya le roi de bis encore. Oyebi ye aza? Ana BCBG. Aza wapi? Azala wapi? Nayebi aza na BCBG. Ana condition ya ndenge nini? Wana nayebi te. Oyebi te? Na minute Zulema maladi. Maladi ya nini? Maladi? Oh, kota, kende baréseau sociaux, beta beta mpo na koloba yango na pesa information te. Soki ezalaki Koffi Olomide, yokana pesa yo kasi te. Soki ezalaki Koffi Olomide, me bato bangi bana baloba babo Koffi asundolaka bamusicien, Koffi asundolaka bamusicien, Koffi Zulema nani na likolo. Na nini? Nakoloba te mpo maladi ya motu balobaka te. Me ngai nayebi soki yo nde soki osala tosala ndenge nini, ndenge napesi yo information bongo, yo soki osala kota zwa yango, yo nde soki osala analyse yango, oyebisa bato mpo na kopesa information te. Biso ke BCBG esundoli Zulema, enéglige. Makasi. Par rapport à ndenge? Nga napesi yo yango, nayebisi yo banéglige. Ozwa basoin na ye te. Nga nayebisi yo bonini soki esengaka obela te, natuni yo bolongaka naforme likambo malamu baoyo ozomona yango wana, ozolobanga bongo. Ngai na biso eza momeso ezali Koffi Olomide, bange bana bango kolobaka lobaka o Koffi Olomide asundola ye mise kingani, o Koffi Olomide akipaka mise te. Bayebi biso, tala mise malamu na kati ya Congo awa oyo aleki Koffi Olomide aza te, à part bamasi oyo baye sika natiakeli bakombo na bango oyo baza malamu. Bamission baza malamu na kati ya Congo, à part oyo baye sika, bahéritier Wata, bamasa na nga mese bisombasomba, oyebi ye? Mese bisombasomba, oyebi ye? Bina file ige kombo ni sikoyo ya sika yango oyo, mese bisombasomba. Yesu akutela bi asombi bino mese bisombasomba te. Mutu mpe basombaka yali te, mutu mpe basombaka azali ye. Soki ozosala na chaine ya mutu, obidi yaki basombi yo, bautilize yo te. Kosomba bongo, nga naloba na ndenge moko boye, na ndenge moko boye, so okomi na chaîne, okomi na patron na orchestre ya mutu moko boye, so ozotilize deja yango wana aza pa na yo, ocomprendre? Biso disque so le chaîne eza kitoko, ebeti toza siko deuxième volume. Deuxième volume nde siko eza mabe po deuxième volume oyo libabe bakoye nango, Davido wana na kati, Davido, Davido wana na kati. Mpe tunanga nini omoni na Côte d'Ivoire, omoni star oyo bato bamonaka te na kati ya Afrique, star danger, Alpha Blondy aa na kati, Innoss'B mwana mayele aza na kati, oyo aleki bango, aleki bango, alakisa bango mwasi na ye. Bato to baboyaka Innoss'B, balakisa ndenge alakisa mwasi na ye, nde alakisa mwana ye, mwana owela te, mwana mwa botami na pays mo boko bowelaka yo mwana na nga te. Innoss'B mpe na bana na mwasi na ye, zemi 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 zemi, aboti, afuti maternité, ye mo mpe napesi kombo. Me bamisu bawela bana, Innoss'B aleki bango. Ponelo makambo basivi nga naloni makambo basoda, nga naloni makambo basoda, information bien, bavue information yango nga nayela biso disque na biso déjà ebeti danse yango. Bato aza deuxième volume mpe omoni su juillet 33, moni juillet 33 nde balati na Koffi, omona yango nzembo oyo bato bakolobaki eleki kutu ekataka. Mais sikoyo Landry Japon, oyo Landry Japon ozoyebisa biso mambo ya Quartier Latin, mais tomona badépart makasi na Quartier Latin. Biso Quartier Latin départ eza te. Biso na kati ya Quartier Latin epa Koffi Olomide, moto alongwe aza te. Yoka, nayebisa yo, moto alongwe na kati ya Quartier Latin aza te. Mpo na nini? Nga Landry Japonais, so totikali kaka na Koffi Olomide, orchestre nde yango wana Quartier Latin. No bombati balongwa babebe J. Nga mutu nyonso to alongwa na ye, bato misusu balotaka bakombo na bango, ata na nsima ndako na bango bayebi bango te. Sikoyo to anga Landry Japon nalinga natanga kombo na bango na fula bango balamu change no lisolo. Nga nayebisi yo, Quartier Latin, moto alongwe na kati ya Quartier Latin aza te. Toza nde na bato oyo ndenge nini, bango moko balobi bakoli, bakoli, bakomi mikolo, basali nini. Nalobi nataki koma mutu te, mpe nana ata ofula mutu mpe te, na mpe natia mpe kolobela koba mutu te. Bato nde bayi balobi bakoli, basali nini, balongwe. Me biso balandi Japonais nde tokoli nanu te. Toza kaka na Koffi Olomide. Malgré baofuta yo te. Oh, nga kasi na te eloko mpe na mpe eloko na opesa bato apesa na esapela bato verité a omoni ntango toyaka na orchestre ya motu, ntango toyaka na orchestre ya motu, ntango oye na orchestre ya motu, eloko ya liboso na foyela nanu ozala fan club ya président wana. Bien oyo yango wana, même yo ndongo osalaka na chaîne oyo, eloko ya liboso fo ya nanu fo ya na fan club ya chaîne ya kolo chaîne na bino oyo. Même masa ata mosusu ata asalaka na bar neti masa nanga machine apesi mbota to DJ machine na kati ya impasse, ndenge asalaka na kati ya impasse a soko aye na kati ya impasse, fo ya nano nini na ye na fan club ya esika nanu oyo osala. Oyebi mpo na nini? Bokosa mpe tasu mbongo mpe ekota te, salaire ebima te, okoprendre. Sikoyo yo toza pressé, olingaka makambo bambongo, olingaka makambo mbongo, oumela bacompagnie te, oumela mpe na bisika ofanda te. Mais compagnie mosusu mpe esala mpe ata ozwi salaire ata 2 mois, 3 mois, 4 mois, 5 mois te, mais sukasuka baofuta yo. Oyebi mpo na nini? Basoda, yo mona basoda nde bala mponi basoda bazalaka na fidèle, balataka ateni. Mais omo mpenake soda akengela moto ana ndako mais baofuta ye te. Mais jour baofuta ye, akosepela ata soki oleka na moto oyo ta mosusu bafuti yo te. Comprendre nga, quartier latin ata bafuti ngai te, nga quartier latin ata Koffi Olomide abengani nga, nga quartier latin ata Koffi Olomide alobeli nga ndeni, nakozalaka mwana Koffi, na change te. Wana oloba ngo mpo oza na Kini, soki bakote oyo bamerveille ramona babakali. Naleki bango tu na beauté. Yo leki merveille Rambo line, nalongololo line tomona nzela nayebisa yo. Oyebi boga, yoka, oyebi boga, oyelo babenga moto aza boga, eyolo babenga moto aza boga ye. Bango wana ozoloba na bakobima na moi, bakobima te, bakobima te, bakotambola te, ba bato baproduit. Nga na mama na boga, tanga, tanga bien. Masa zwanga zwanga. Non, merveille Ramona. Nga na munana so naboti na mwasi, so nabotika mwana nga naboti na kabela eza mosu misu na nga minene ya kitoko. Mais moto mosusu na eloko moko kabela mwasi na yo te, mwana na yo te. Nga naza boga, bamatama ezokwea bango na matama, bilela baolia bamakasa, bayebi te na bapoto wana. Nga naleki bango nyonso tu, bayuma, bacomplexe. Merveille complexe oyo mosu anono obiana so wana wana, bayuma. Koffi Olomide asala bino eloko ya malamu, bango bakosalela Koffi nini? Ata na bana Koffi baosala nini? Koffi Olomide amema bino un plus, apesa bino na vie. Koffi Olomide amemi bino poto. Ata soki bolobela na bino Koffi Olomide te, ata bokoloba bino eloko te, me bokoignoraka vie te, bokoignoraka ye te. Bavérité. Bavérité, bavérité, bavérité balo balo lokuta. Bato balokoma bala bapoto kaka kuna, loba mpe na kini baya. Omoni baémission baosala bapoto wana, bazwi na bajournaliste baoyamba bango, bazwi mpe bakiti baopesa bango, bayebi bango na bakinya, bango bayebi bango, baya koloba na bakinya. Bacomplexe, bazoba, bayuma. Boolanda, boolanda Fally ana nini? Koyokela mambo Fally mpo wani. Te, nga natuni yo, bango nde baosala ngo neti mwana na merveille ayaki esala Koffi Olomide mission na liboso ya arena. O Koffi Olomide abesi boye, omoni te motuna esabi toza zoba. Parce que mosu date mpe ya concert ya U Arena. Ovanda na ova te, mate ndeni biso tosala le premier Congolais babeta na U Arena. Beta. Journée. Beta. Eza. Beta garçon, beta. Toluka nde toyeba. Beta, tokopesa date te. Il faut toyeba. Biso tokopesa date. Tosala promotion. Est oyebi ke U Arena defaka biso mbongo? Pardon? Oyebi U Arena defaka biso mbongo? Yo oyebi yango? Ya nini? Oh, ili siko tobeta na U Arena, totikali ya babiye bayuma nyama acomplexe. U Arena defa quadre koramani mbo. Oh, mais ezalaka nini? Opesi mbongo na salle, so ofuti mbongo na salle mo, obeti te, otiki yango te. Oyo eza danger mpona eza danger. Yo na te esalela yo te ke olingi osala anniversaire na salle mo boye, mais programme nango eraté, eraté tie programme ata nsima, me bosima mbongo ezalaka te. Akati bongo ozala décision ani? Biso ya U Arena defaka biso, tokobeta liboso na bango nyonso tu, tokobeta. Ngai na te ye te. Po ye nde Congolais liboso. Ngai na te te, bino nde mpo na bino bozotalaka Congolais liboso nde ye. Eza bongo te. Bacongolais baza ebele na kati na Amérique, bacongolais baza ebele na kati ya Europe, bazwa babeta, ezaka ye te. Ah bon? Eh. Wana bayuma. Oh, ye nde tomoni kaka Kongola liboso abimisi. Wana bayuma oyo bazoloba wana baloba na bango babeta makambo na bango. Babeta makambo na bango. Wana bayuba ndeti bakali. Bakali so olobi ke oyo Koffi Olomide afutaka yo te. Bakali eloko Koffi Olomide asala yo na vie na yo. Moto asala yo na vie na yo ata tata mwasi ata mama kulutu na bino asala yo ozala te. Akotela Koffi ni un franc. Biso balandi japonais tokotya. Mopo asala fier. Bato bamona yango mokili mememona yango. Mais tolobaka te. Poto eza eloko te. Bino okoka soki omoni poto boye nini? So oza na héritier, héritier aza moto ya bato nyonso tosala na ye. Koignore Verambo te. Tala bolamu mpe Verambo asala bato. Bayuma. Voilà, merci beaucoup Landry Japonais. Toti komona son excellence monsieur de la monsieur l'ambassadeur de la PO Ranson aotoza na Londres abeti concert na nomination ya roi soki nabosani te ya prince soki roi ekimi nga mwa moke na Londres tomoni mpe ndenge asoli na bacombattant nayebi te par rapport ya concert ndenge abeti na Londres wana bacombattant wana asololaki na bango wana kuna bacombattant wana asoli na bango wana kuna bacombattant asoli na bango wana Koffi Olomide moto abengi ye bango deya bawuti deya banda Londres bayaki deya banda Afrique ya solo Koffi Olomide moto abongiseli ye bango deja eti aswanela ye bango. Ah bon? Eh, Koffi Olomide aswanela ye bango bato misusu bakende na bango. Koffi Olomide motema malamu. Koffi Olomide aza motema malamu ya kosala jeu moto abengi ye mpena bacombattant banda Londres nakosa pwani yo moni bacombattant te oyo bawuti Londres omoni bango liboso ya Koffi Olomide te ka bango wana bazala na Londres oyo bazalaki na Londres Koffi Olomide moto afuti na bango mpena biye banda Londres bakiti ti Afrique basoli na basoli na bacombattant papa makambo esili babongisi esili. Nde Koffi Olomide asi baotie boke mpe Londres Werrason oya kuna ayebisi bango motu te obeta obeta na ye na Londres botika ye boyamba bato tu bien. Ah bon? Eza bongo. Koffi Olomide asalaki mpo nini? Mpo na bolingo azalaka nango etaki ambassadeur. Ah bon? Etaki ambassadeur na bolingo Koffi Olomide azalaka nango mpo Koffi Olomide azala bolingo. Koffi Olomide aza bolingo aza le seul leader oyo koyembi vocal apale te masombelo camion. Mise mo asala yango aza te. Aza te. Voilà, merci beaucoup Landry Japonais toke na biso na suka il faut tosika okende répétition. Koffi Olomide aza na Kin, tozo préparer concert na biso ya Angola, tozo préparer U Arena, tozo préparer ba concert ebele. Quartier latin eketikaka quartier latin. Quartier latin bilenga Koffi, ezaka bilenga Koffi. Koffi Olomide aza patron oyo sokutene ye ozala kaka bien. Yango comprendre, yango na biso ke napesi na mbota to na likasi kuna. Epai ilunga kalala. Boss ilunga kalala. Triple boss ilunga kalala na pie mbota trop. Bafe nanga Ogi Kingombe Airtel Mani. Bafe nanga ba Bruno Lubika mbongo propre. Ba Dota Dekana. Na pie bango ba mbota trop. Mais ba masa wana na biso ba yuma. Muto ba okumisa. Ba oliaka photo. Après na suka ba olielo kwa ba liaka na yaka ni. Yeko tsango. Oh wangana. Ona tsango. Tala. Tala. Misale ki Koffi ate. Misale Koffi. Tala na lelo na yebisi yo. Maison noire ba ba date ba botama te. Nani? Maison noire. Maison noire nde. Oyebi yango te? Ezani orchestre. Orchestre ngo maison noire. Eh, tu vois toi la maison mère Alandri. Tu connais former ba kombo ba orchestre ba fuko? Et c'est kufa na ba kombo ba maison noire. Kufa ba ba Londres ba beti ba oti na Afrique du Sud après États-Unis ba Londres. Ah Landry. Ba uti fête ya mariage. Ba zaki bango invitation. Ba tinela bango invitation. Mais au moins ata fête ya mariage ko kilongwa Kin ti Londres ça quand même eloko à féliciter. Tout le monde orchestre belebe ta ba fête ya mariage ya Kin. Biso beta mariage ya président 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 Fati. Ya mwana président Fati. Ya Kenya. Et les Kenyans. Fati aleki bango nyonso tu. Fati aleki tout le président. Président Fati. Ondima mokolo nini mpe bolamu ya bato? Na ondima ndenge nini menga na soki quartier la tete ki ba orchestre tout. Na ondima nini? Quartier la tete ki tout l'orchestre na monde. Tenge na orchestre eleki quartier la tete. Eloba. Tosola nono makasi nga nga lingaka na soda te swe nga soda te ke oyo ba ministère lokola neti oyo balinga mibali na matoi na bango wana oyo batiaka ba vernis balinga mibali bato te nga sola nga boye sola yo sola ya makasi loba makambo oyo oloba na makasi nayo kolitoi na nga nde pembeni eyokaka te. Est-ce que quartier la télé qui vive à la musique? Tokumisa Nzambe abatela papa Wemba esika azali, tokokomparaka te. Viva la muzika eza esika quartier latin. Koffi Olomide mpe azwaka mwa mayele wana wana, tokowangana yango te na sentiment te. Totika papa Wemba avanda na ye. Merci, voilà, merci beaucoup la triche japonais. Ezali kaka question wana nde. Osuki wana. Wana nde na ngai nayebaka place quartier latin. E osuki wana. Tenga na question suka awa. Oyo na tenga na totuni viva yo ngi na tuna liso afa tosisa kaka. Afa tosisa na yo. Mais pour le moment toleki bango. Bon, nga nzela oka na viva. Yo viva. Na nzela na viva. La triche japonais toti komona émission ya Jordan Kusa. Jordan Kusa oyo azali moko ya base ya quartier latin oyo, je pense oyebi epe bien na quartier latin, bapropos envers Koffi Olomide ke ye na relation ya bien te na Koffi Olomide, abengi Koffi Olomide connard, babiloko mo ya bongo. Ye moko connard. Keba wana Jordan Kusa. Oh, yo ozoloba makambo ozoyebisa nga, nga mona nga Landi Japon naleki Jordan Kusa na succès. Ah bon? Ngai Landi Japonais naleki Jordan Kusa na succès. Ala lupango nini ya Kinya? Bon, batie materiel bato nga na tolobaka oloba po oloba nini? Ye à part nzembo Koffi Olomide atia ye poids, oyo Koffi Olomide atie poids yemba na ba année oyo to asali, yembelaka ata nzembo ne moko. Sozo na kabelo na kabelo combien? Soyembi nzembo ya Jordan Kusa. Mosika te, malade héritier, tokeka mosika te. Soyembeli kaka nzembo moko ya Jordan Kusa, nzembo ya Jordan Kusa oyo oyebi à part na quartier latin oyo akebi, oyo biso topesa ye bapoids, oyo biso topesa ngo succès. Soyebi kaka nzembo ya Jordan Kusa, ozwi femi fort, ofuta ata transport yango ofemi fo ebele na Kongo. Mbongo ozomono Jordan Kusa na mbongo asimba akuta yango te. Yango masimba yemba na nzembo ata moko, ata vocal oyebi ya Jordan Kusa. Nayebi tozoloba esi ozobanga ngai basa ebele wana. Sala ata na vocal te, ata na nzembo te, amise mo ayebani te, ayeka na succès, ayeluka na bakombo na biso balandi japonais. Yo Jordan Kusa okota kombo na ngai, yo so bana babetela masolo. Yo osala Jordan Kusa akenda poto ya kisi na kati ya quartier latin, akotela Soleil kisi. Ngambo nazoyesa bino vérité, bato bayebele, bajournaliste baluka nga na kobeta lisolo yango. Jordan Kusa akota ndenge nini na quartier latin? Jordan Kusa yeba oyemba te, bazwaka ye te na tese telema okese banoni koke Bercy. Jordan Kusa akota kisi na mwasi na ye Doma Seyali oyo ayemba wowowowo Josika bolingo na ngai wowowo. Doma Seyale, Doma Seyale, momi na ye wana basimba kisi mpona balongola Soleil na liste ya Bercy. Yango bamema ye. Ah bon? Histoire esuki wana. Soki akoti na bimisa soko mobimba, nayebi bango bien. Nga nalandi japonais soda desi pembe na Kofi, nayebi bango nyonso tu, bango nyonso tu wana nayebi tu. Na obetela bango bavi na bango nde baya na ndenge basimba Jordan Kusa akenda poto ya kisi epa Koffi Olomide. Ah bon? Tanga Kofi akota na kati ya avion, ntango akota na kati ya avion ba obino ezala kaka président afandi na afandi na business kuna, bamusicien bafandi na nsima avion. Moko babitela koto, bamusicien bakota te, bayemba moko talema moko. Kofi aye akoti mo oh oh, Soleil Wanga zapi, Soleil Wanga zapi? Babiti efe otiki Soleil na Kini. Oh bon, na place ya Soleil, na place ya Soleil na mema nani oyo na mema ya ota moto omemaki ota. Oh yo vraiment, nga na memaki opoto yo Jordan, yo nga na memi opoto. Oh vraiment, putain de merde quoi. Oh vraiment, bongo Kofi olela bongo. Nga so ano baloko Kofi olela osete ba. Oh vraiment, okomi na kati ya avion nde anga Nzambe vena vraiment. Donc moto otosa kisi ya bato basina so. Akenda poto, akenda poto, akenda poto na ndenge akisi Jordan. Basi odebe na kombo nanga nakopoti bango ti mikolo bango tuna bapapa bango te kaka Landi japonais. Batika kombo nanga, basala mosala na bango. Abimisi disque ne so aza mwana mayele, akoya mpe napa Koffi Olomide apetaka moto apesi Jordan, apesi Héritier Wata fula disque wana. Ah bon? Eh. Tochange masolo toya fule. Est-ce que ya solo mambo olobaki ya bato ya quartier la te, ebele bozalaka jaloux ya Fally, bolingaka succès ya Fally Ipupa te? Nga kuna naza susi nene nga moto tozali baya misala pa Kofi, naza susi, naza mpena somo nini poil biso tu tozali baya misala. Soki naza zuwa nini, moto nazwa salaire na ndenge na ye wana nde bango na bango nde o bango nde bacamarade na ye oyo bayebanaki bango na bango, biso susi nini. Yo petit noza na susi? Na nga petit, nga petit na bango, nga petit na bango, nga na masa na bango, nga na collègue ya Soleil, collègue ya Fally, collègue ya na ba âge mpe toa âge moko te. Tosoka mpe babota te, nga na bota, nga kobenga nga papa, obenganga nga masa na bango, nga petit na bango. E nga na débat na Sylvain na Génia. Wana ba 4, ba 5. Okobota 4, mais mwana nga moko aleki bana nono na âge moko nyonso tu oyebi yango te. Mpe mikolo mikolo na biso bakongole mikolo basiliki yango. Naosengela, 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 naosengela vieux na biso Gentiny Ngobila, vieux Gentiny Ngobila, pardon, vieux Gentiny Ngobila. Bakongole eloko tomesanaka, balongoli biso eloko wana. Biso bakongole tomesanaka ndeni, tozali na besoin ndeni tomesanaka ebembe na biso, tokundaka yango 14 heures, 15 heures. Mais ebembe ekomi ndenge nini? So moto akufi, babimisi ebembe na morgue, mbamo babimisi yaka nini, 9 heures, 12 heures, 10 heures tosali nini? Tokundi. Siko bato balingaka banzonzingi, bato balingaka bitambola tambola, moya bakosa so makambo te ko ebembe kundami nanu eza te. Po bato bakosa nini? So toyi neti ebembe kundami nosu 12 heures, 15 heures, 16 heures, okozonga ndako ta mosusu 22 heures. Tokofanda bokomela po eza fati. So alongola biso eloko wana, azongisa biso eloko wana, eloko wana ezala malamu mpona biso. Keda epene tokundi ka 15 heures, 20 heures towana baba, une heure tozongi na ndako. Yo olingi bongo? Siko komosa fo ekomosa, siko fo ndeni ekomi ndeni, ekomi siko ndeni. Tata yo moyaya, 8 heures bokomi mort, 9 heures ebimi ebimi ebimi, 10 heures bokomi cimetière. Masa so aza na mbongo na poche te, beta quartier, masa bando ofandisa bato banda banda 11 heures, pesa 12 heures, banda 12 heures ti 23 heures. Mpe bakongole balingaka komela sikoyo, sikoyo surtout ya 23 heures, masa odepasi na mbongo akolia libala. Voilà, merci beaucoup Landry Japonais. Tomi na suka, bato baretenir nini? Badédicace na yo, numéro ya contact? Ouais, numéro ya bureau Landry Japonais ezaka 085 25 21 961. Awa toza na kati ya impasse, awa toza na kati ya impasse, awa toza na kati ya impasse epa docteur Paulin, moto asala yesu opération, docteur Paulin Mutombo. Napesi mbota to esika azali, napesi DJ Mbi ya Obama, merci DJ, napesi mbota to moto wana alingi azwa libanga te. Mais so natali kaka, nazongi nsima, tali nsima kaka, atumba tumba, atumba tumba. Donc soki okolia taba supu, olingi olia libata supu, yaka lizaka zo azali na coin impasse. Mpe napesi su staff na ngai na kati ya Bandal, Tour Eiffel, napesi bar na ngai na kati ya Tour Eiffel epa boss Emmanuel Chikaya ya mare na nga Sandrine, mare double. Napesi ye mbote to esika azali. Bato to balingaka Landry Japonais, soda dsp yeyo libindi moko wani bouton, bambota to na bino to wana. Bosa te mare na nga Karine Badiama, mare na nga Karine Badiama, Junior Mundele, Nzamba forme, monsieur Cordon Keli Mbenza, super boss, boss Canada na Malweka. Napesi bato tu ya nga wana mpe balingaka nga Landry Japonais. Vieux na nga Ogiki Ngombe RTN mali mikolo na ye biso Ilunga Kalala, somo Ilunga Kalala. Ah, patron, patron, patron. Bato esi batiaka, bato esi batiaka. Aleki na mbongo. Zala to biselo motu mo tobwaka ya omwa moto na mbongo nana dossier moso nana so eyinda mabe. Dossier nini wana ya viol? Ah, ya motu mo asime bato mbongo na likasi, oyebi yoka yo te. Nani wana? Biloko ya yo akamta badossier la nde kaka makambo oyo ko mokoki kotika mambo badossier. Likolo oyo tokosa yo te, tokende mosika te. Mère José, mère José aweni. Mare na nga nayebisa yo José Awende mare na nga à la France amabe bwaka bwaka makasi mare na biso José Awende, mare na biso José Awende, mwasa pombe, mwasa propre, mama makambo ebele napesi so namoni namoni su mare na nga Emili Nzemba ya tous pepele ya metelo me mikolo yaka mare José Awende, mama na mama na kati ya France na Karine Badiama. Na Karine Badiama. Somo. Nakotelo motu wa ya asalaki escroquerie, zela nabengelo ya. Te, naboyi makambo nao, naboyi. Zela. Bimisanga na makambo nao. Zela. Bimisanga na makambo nao, bimisanga na makambo nao, bimisanga te. Nabimisa wa. Bimisanga na makambo nao. Ongai ngina kocha oyo. Ah, badossier no wana. Eya na kocha oyo, nakocha te. Naboyi. Wana na truc japonais. Te, nakocha yo. Bato retenir nini? Nakocha oyo kati. Nakocha oyo kati wa alo boss Ilunga Kalala. Donc obengi. Ouais boss, nabengi ape émission, tosala journaliste awa alingi ayoka makambo no otuna ye question ndenge garçon wana likasu akima oyo na mbongo no na lukapa kuna ye sola. Boss Ilunga Kalala. Présent, mon frère. Bonjour boss. Bonjour, ça va? Ouais, kimia boss. Balobi oza na dossier ya journaliste moko akima na mbongo na Likasi. Yayi wana na Likasi. Na Likasi. Ah, na Likasi, hein? Akimaki na mbongo ya hotel na ya restaurant. Ah, wana nani wana? Po kini ezala na mwa tembe. Mbuta Likasu. Mbuta Likasu. Oyoki. Ayaki balogement kimi. Ah, aki ba logement donc na wana ba 2008. Na 2008 nakima na mbongo. Na 1998, 1998 wana ayaki kobeta ba concert na ye. Afandi na hotel yanga. Wana sera azala musicien. Peza? Wana sera azala nao musicien po atika musique. Ah, donc, ah, avant atika musique. Aye awa akimi nga na mbongo, asotemi kesi moko ya lokolo ebukani, atiki yango, akimi ya matimo. Atika nini? Kesi. Kesi ya lokolo, kesi ya kolata. Kesi ya kolata ekwei, ye akimi nga. Sikoyo nga nazalaki na douche, nabimila na douche boye, natali moto aza te. Nakoluka moto asotaki mina, atala kesi ekoyaki, ah, akimi. Sikoyo moyen ya kozwa ye moyen te, monaki moyen ya kokende Kinshasa eza te. Kosala ndenge nini? Navandi nanga. Mais sikoyo biso tozalaka bato ya Quartier Latin, ocomprendre? Ouais. Biso tozalaka bato ya Quartier Latin depuis bomwana ti lelo. Sikoyo namonaka ye afingaka Kofi Olomide, namonaka ye afingaka Kofi, nalobi tio oyo afingaka Kofi Olomide, mais akimaka nga na mbongo na nga. C'est là il faut naluka moto mpenza ya Quartier Latin kuna mpona démarrer. Nde nalukaki bato ti nazwi numero ya Landry, nayebisa Landry makambo wana, azwi video wana, ocomprendre? Oyoki yango. Voilà, merci beaucoup boss na intervention na yo. Ah, Landry japonais, on eza dossier, hein. Nasilisi nano te. Sikoyo atie lisusu na Kolwezi. Ah. Ocomprendre? Na Kolwezi wana akimi, atiki badanseuse na Kolwezi, atiki nano badanseuse kote oyo akimi bango, yaki Kinshasa. Mbongo akimi na Likasi, ake Kolwezi, akimi su na Kolwezi. Akimi, ayaka awa te, naokosa yo te, ayaka awa te. Tuna ye soki ayaka awa. Awa asalaki nde makambo, akoya awa te. Soki oyebisi moto aluka sikoya makambo, soki Katanga akoyebisa yana kuna akokende te. Atiki badanseuse baza bamosusu moko babali awa, bamosusu batekaka biloko na bango wana, bamosusu basalaki ndumba, baza kaka awa. Amakambo motu wana asalaki mo. Ok, merci beaucoup boss. Ok, merci, merci. Voilà. Wana ezalaki dossier Landry japonais batiali biso, dossier ya moto ya escroka. Toyoki bongo ndenge bazo expliquer biso. Boss alobi ezali Mbuta Likasu nde vraiment akenda na bambongo ya bato ya bahotel na Likasi mpe na Kolwezi. Mbuta Likasu ayiba bambongo ya bato. Landry japonais, boss otala biso kuna, tokomi na biso mpena na suka. Pesa bamessage na yo. Pesa ba message na yo tokabwana nao. Tya liboso boss po amona. Tya liboso po boss amona. Voilà. Eh. Donc nga na koloba kaka ke eh, nga na koloba ntongo na ndenge liboso te. Ndenge nga na koloba balola nini? Ndenge nga na koloba kaka nga na expliquer bato. Eh, ba congolais, ba congolais, ba congolais, ba congolais, ba congolais nde baza wana balaka bongo. Ba congolais musala na bango yango wana. Balingaka bolamu te. Wana boss Ilunga kala alaka na likasi. Na likasi boss Ilunga. Eh, mutu wana asala ye a escroka ye. A escroka ye yango esalama sikoyo faux. Yango alandi japonais taki soda DSP ya Koffi Olomide. Yango toko revese bango bongo, tokosala bango bongo. Mabe oyo tu baosala. Nga mpo na kosukisaka bato bazela disque na biso les jeunes, disque na biso les jeunes, bazela disque na biso les jeunes. Bato ba comprendre mosala oyo Koffi Olomide asali deuxième volume ezoya. Nga na mwana Koffi, nga na otikalaka mwana Koffi. Eh, nga na vrai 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 Koffi Olomide. Comprendre? Vrai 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 Koffi Olomide nga na otikalaka bongo. Basala na caméra, eh, basala na cameraman. Merdi, eh, Merdi Kayembe. Basala na Merdi Kayembe. Napesi kaka na likasi kuna epa boss Ilunga Kalala. Boss Ilunga Kalala. Eh, bato tu balingaka landi japonais masala nga DJ Mbiya Obama, maître Dicel. Napesi ye mbota trop. Napesi staff mobimba ya ya impasse ba mbota trop. Quartier latin yango nakobosana te. Atumba tumba Lizarazu faut soigner, faut soigner. Mais bato bayebaka boss Ilunga Kalala. Oyo bato bakomona ba passeport ya minene kekota. Bato bazoseka nga landi japonais. Yo ndenge nini? O voyage te, okende te. Basa bango calme. Boss, boss Ilunga aza wana kotanga bakombo na bango te. Kotanga bango te ba complexe. Pechela merveille complexe. Pechela bakali complexe makasi bato ba pembe, ngo bato ba pembe te. Bato ba décorer bato ba favori ba ba complexe. Eh soki mwa mobali te ba décorer makasi ba complexe. Mutu faut lokola ba boss Ilunga nde ba la propre patron danger. Voilà, merci, merci beaucoup. beaucoup. La numéro bureau ezaka 085 25 21 961. Na minute oyo nake rep na Oshwe, rep na Oshwe, to répéter na Oshwe, to préparer kaka sortie na biso ya ya U Arena, toujours préparer ma concert na biso ya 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 Bangola, ba contrées ebele mais bolobela pe musicien oyo basundoli azobela tobotanga kokufa ekomo artiste danger ya bolobelela ye. Eh, pour la minute oyo Zulema a souffrir. Mais soki ezali Koffi, mais bato balinga baloba o Koffi boye, o Koffi boye, mais tala ye wana azo souffrir mabe kuna balembi ye. Eh, balembi ye kuna. Donc bato wana basala tu ba aider ye. Merci beaucoup na yo moko. Nzambe amonana na yo. Voilà, merci beaucoup Landry Japonais na top. Mais Jordan ata na kun Jordan Kusa azata na tala. Moni yo Jordan, yo kana bisa yo. Jordan. Jordan ngala Landry Japonais soda d'esprit ngala banga te. Eh ngala banga te ngala kotanga ngala liste na wana te. Nga devoir na pesi kaka Jordan ezani. Alongolaka ba vocal asala pa Koffi. Ese nzembo ye niyo ngasema mwa mwasi pena kozwa pena simbi na TikTok niti bina file bina basalaka. Manda nanga simbi tu asata bongo. Ye Jordan na boyemba ye. Faux chanteur nga kuna leki ye musika. Alo bapa finga Koffi, ya kofinga Koffi. Mutu asala yo. Yango wana moni kofinga ozofingela Koffi, yango moni Jordan mandefu ozoyaka kaka ebele. Baninga na poto bazosomba ba mapangu, ye kaka mandefu ozoya ebele lokola Savimbi. Eh. Tala mandefu lokola Savimbi. Keba na yo Jordan, kotia ba kombo na nga te. Nga kasela te no sola na bino. Nga kasela te no sola bango te. Bango na ba Fally wana ba Jordan wana. Nga no sola na bango. Bango na bango. Bango na bango bana. Bango na bango bayeba ba jeune na bango. Ba jeune. Yima mu Jordan asala soleil te. Jordan akenda poto po asimbi ya kisi po Jordan asimbi asimbi ya soleil kisi. Po batika soleil ya kende. Po yebi oyimba te. Oyebi te. Voilà, merci beaucoup Ezaki Bongo Landry Japonais, merci na Batutu. Oh Batali biso, merci na Merdi Kayembe. Batali biso un grand merci na DJ Mbi ya Obama na 4 Impact balobi juste na tra mon fleuri wana. Staff Impact DJ Mbi ya Obama za na merci infiniment na mama fi mama Masolo ya papa Audace Milandu. Big dédicace à toi mon président Jacques depuis Evry. Aotala biso. Merci aussi à toi, le chef du gouvernement Romy Misimi na kati ya Evry, bana Evry tout, bambote na bino. L'ingénieur Dominique Alanda, mon papa, aotala biso. Namoni bongo Miguel Tenok Drum, balobi le meilleur drummer congolais oyo aza na kati ya Chine. Bongo Miguel Tenok Drum aza bongo na kati ya Chine, aotala biso. Namoni lisusu papa Blaise Menso, papa Blaise Menso, donc papa na biso moko, papa Boboto. Soki bolingi bomona kolata kitoko, ozwa mpenza biyema ya kitoko, ya classe, bokende bongo na boutique ya Mega Top epa papa Blaise Menso. Boutique Mega Top eza bongo na Inza A63 Sekasavubu. Bokende bongo, bokomona boutique Mega Top. Soki opusani lisusu na Kandakanda, balobi na Kandakanda A2 Sekasavubu toujours, okomona boutique d'habillement Bijou Molato epa mama Bijou Menso. Balobi epa mama Bijou Menso okozwa habillement ya classe tout. Soki olingi fashion classique, habillement brutal nde bandeko na biso basaper balobaka, okokuta yango bongo na Bijou Molato epa mama Bijou. Balobi Kandakanda A2 epa mama Bijou Molato, oza mobimba bongo. Un grand merci à toi, DG Espérant Kimwanga, otala biso. Mon vieux Kula Bol solanda biso. Merci na bato tout oyo bazwa totala biso na Sidumba la reine de plus 33, mon vieux Papi Mwakala, la carte qui gagne. Un grand merci à toi aussi, balobi Henri Baku TGV na kati ya Canada, bongo otala biso. JBL Kadima, le roi de salsa, parent canadien, na otala biso en direct ya Ottawa. Motema Louis Coq boatanda biso na kati ya palais. Merci na bato to balinganga, boza telema ebele. Nga mpe na bino ya trop, bopartage bavideo, bosabone susu na Concept Stade TV. Un grand merci à toi, mon vieux Gilel Osinzu, papa na Giliana na kati ya Cape Town. Naboni bongo susu Yannick Base Mbokolo na kati ya Pretoria, aotala biso. Émission na biso lelo esuki wana. On se retrouve à la prochaine. Ciao.